Uta mokili ekelama, esalima mibu ebele, olelo eyebani te. Mbote mpe boyei bolamu lisusu na bino balandi ya Vuamu Television, etando ya bonsomi, etando ya bwania, etando ya bolamusi bayindo na pongi. Ntango nyonso tozongiselaka bino matondo na ngonga oyo bopesaka liboso ya etando na bino na ntina ya kozelaka manaka ya mokolo mwa lelo oyo ekoyaka kotangisa bino mpenza calendrier africain oyo ezali bongo bonkoko na biso bayindo. Totondi bino lisusu botondi na bisika nyonso bozwami. Tosimba mpenza babuku na bikomeli na biso mpo na kokoma ete mokolo mwa lelo kati na manaka na biso tozali bongo mokolo mwa nkenge mwa 26 kaka na sanza na biso ya 13 mobu 132, elongo na bopemi oyo toli kokoba na yango, bopemi ya sambo, bopemi ya suka ya mobu iye 132. Suka na yango nde kokotisa biso mpenza na mobu ya sika, mobu 133. Tokobalisaka manaka na biso na manaka ya bapaya. Lelo na kati na manaka ya bapaya tozali bongo lundi le 20 septembre 2021. Tokobalisaka yango mpo ete bososola malonga ekokaka bongo kozala lolenge kani manaka na biso ezali kotambola mpe lolenge manaka ya bapaya ezaleli. Kasi ya motuya esengaka na bino kosimba mpe koyeba manaka na biso na kati ya calendrier africain, mpo yango nde ezali bobiso. Soki mituna mikozala, bobenga biso kaka na banimero ezali bongo affiche na se etando. Bokozwa mpenza biyano ya malonga oyo ekosunga bino mpo bokoka koyeba lolenge kani manaka na biso ekotambolaka. Ya solo, tokosukaka biso na bino wana te mpo na kopesa bino manaka ya mokolo. Soki te, totombeli lisusu bambotama elamu na babotami ya lelo, baye oyo basila kobotama mokolo mwa lelo na boyike. Totombeli bino bambotama elamu, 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 elamu. Tata Mokeli akanisela bino mpenza na kobakisela bino mikolo ebele, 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 ebele na kati ya bomoi na bino. Tika tokende kosepela kotombela mbotama elamu epai ya mosali monene na kati ya Vuvamu Television oyo asalaka ete mpo ngai namonana liboso na bino na kitoko nyonso, Tata Futila Mayunga. Bisika bazali, totombeli bango mpenza mbotama elamu, elamu. Soki bomoni biso liboso ya bitando, boyeba ete ezali na lisungi na bango. Lelo nde babotami. Bisengo ya lolenge kani oyo tozali nango na kati ya Vuamu Television lelo! Tika totombela bongo mbotama elamu mpai na bango. Tata Mokili mpenza akanisela bango na kobakisela bango mikolo ebele, ebele, ebele na kati ya bomoi na bango. Babotami bango moko te. Tokende kotombela lisusu mbotama elamu epai ya ya Princesse Ngonda Kiaku. Bango mpe lisusu babotami mokolo mwa lelo wana, mbasi ya moko lisusu réalisateur ya émission mokolo mwa lelo, Nkumu Ngala Neuf Lumière. Donc lelo ezali biso nde na kati ya Vuamu Television nde babotami. Soki bomoni biso kitoko boye, émission ekomeli bino lisusu na lisungi ya Nkumu Ngala Neuf Lumière. Lelo sikoyo mbasi na bango ya Princesse Ngonda Kiaku babotami mokolo mwa lelo. Tosepela lolenge nini bambotama elamu, elamu lisusu epai ya ya Princesse Ngonda Kiaku. Mpo na nini te totombela lisusu mbotama elamu epai ya moyembi monene Mama Vonga ye? Bango mpe lisusu babotama bongo mokolo mwa lelo. Totombeli bino mpe lisusu bambotama elamu, elamu, elamu na bino banso na bisika bozwami. Mpo na kokanga bisengo biso moko te, tika tozonga nanu kuna eteni ya régie, totala bonzenga bwa bino mpe totya baloyembo oyo tosepelaka bambotama ya mokolo na mokolo. Tosepela elongo na bino. Lelo mbotama na yo, lelo mbotama na yo, lelo mbotama na yo, lelo mbotama na yo. Tosepeli na mbotama na yo lelo, tosepeli na mbotama na yo lelo, tosepeli na mbotama na yo lelo, tosepeli na mbotama na yo lelo. Mapamboli na yo ya mbotama na yo epesami na yo na mbotama na yo. Mapamboli na yo ya mbotama na yo epesami na yo na mbotama na. Kaka mpo na yo, yeah. Mpo na yo, yeah. Happy birthday to you. Jilele bimpe to you. Mbotama elamu. Jileji cha bimpe, oh. Kuzaliwa mzuri. Jileji cha bimpe. Happy Matondo mingi, bandeko balandi ya Vomu Télévision. Towuti kokembela, kosepela bambotama ya bandeko na biso oyo babotama mokolo mwa lelo. Biso bisika tozali na bandako, tobakisela mwa mapamboli mpe tosenga lisungi ya Tata Mokili ezala likolo ya bomoi na bango. Toyebi ete lelo ezali bongo ya koyinda na kati ya mabota ya bana na bato. Biso na Vomu Télévision tozali kolia, komela bambotama ya basali na biso na biteni nyonso. Mpe bozali bobengisa biso, makemba na wangila ezanga te. Atako bozwili bakota kokomela biso, kasi to ya kokabola ata bisengo elongo na bino. Matondo mingi, bandeko balandi ya Vomu Télévision. Bambotama elamu na mosika na bino baye bozwi ntango te ya kokomela biso na Vomu Télévision. Soki tozwi liteya te na kati ya rubrique na biso ya vidéo du jour, tokokabwanaka te. Bomomesano, tozonga kuna eteni ya régie epai ya Nkumungala, totala lisusu nini balengeli biso lokola vidéo du jour ya mokolo mwa lelo. Tolanda. Ekende nango. Soki ezalaki groupe de réveil, mbele bagrumes ezowuta na Équateur te. Leka ekende. Ingeta. Soki ezalaki de réveil, mbele pétrole ezokende te. Omoni? Et puis mbele bato bazokanga bafondoki te ya batata mwasi na banoko na ntango tozolia biloko ya kopola ezowuta na poto. Ingeta. Kovivre na maboko ya bato wana eza mpasi. Sikoyo soki eza groupe de réveil, likambo te. Mpo biso tolobi groupe du sommeil, tofingi te, eza qualificatif na mosala bazosala awa. Mbanza nsanda bangula mfika sweka. Ingeta. Bomona wapi? Bomona wapi? Yo pêcheur, ozopêcher mbisi na esanga, ile ngando aza wana. Sikoyo opêcher, opêcher bambisi, oke kotia pembeni esika ngando aza, oyebisi ngando atalelaka yo. Sikoyo na pokwa osilisi pêche, olingi ozwa mbisi wana mpona okende nango na mokili. Natuni bino, ngando akoloba ingeta, kende nango? Si akozwa yo, akotika na mbisi bongo. Bon, badirigeants africains na bato ya mbongo ya Afrique, ntango bakende bombaka, babombisaka bambongo na poto. Oyo bazwaka na Afrique, bake kotia na foto epa ngando, bazwaka yango lisusu. Soki alingi azwa, ngando asaka. Alors Matondo mingi na bino, bandeko balandi ya Vomu Télévision ya solo. Tozali kaka na kati ya kolakisaka bino mpenza milulu ya mbanza nsanda ya lolenge yango elekelaki, atako na mwa ntango mokuse, kasi kozwi libaku ya kolanda yango ntango molai na kati ya Vomu Télévision. Nde toali kozwa kotiela bino baparties clés lisusu na ntina kobakisa bino kaka bososoli na kati ya etumba oyo tozali na yango, mpo ete na esungi ya nzila esi bayaki kotangisa mpe kolakisa mokili mobimba. Tika tozwa mateya na esungi ya nzila, totia yango na kati ya centre ya bomoi na biso, kokumba mpena mbongwana na kati ya kozala na biso ya mokolo na mokolo. Totondi botondi na tata Kwaku ya Kalau Maisha, bango basungaki biso na nsima ya kamera. Mpona nini te epai ya Nkumu Ngala 9 Lumière, bango kuna basungaki biso na eteni ya réalisation mpe montage. Mpona nini te kopesa mbote na balandi nyonso ya Vam Télévision? Kimia ya Mfumu Kimbangu lisusu kati ya mabota na bino. Tokutani biso na bino na mikolo mizali koya. Manaka ya Baindo, calendrier africain. Manaka ya Baindo, toyeba yango, totosa yango, tosalela yango, yango ya biso. Toyeba yango, totosa yango, tosalela yango, yango ya biso. Ebele bayebi te uta mokili ekelama, esalima mibu ebele, olelo eyebani te.